Bandeko na ngai, ezali lelo mokolo ya le 31 juillet 2022. Tozoclôturer date oyo eza mois oyo eza mois moko ya motuya mpona mama na biso Ndona Kimpavita, oyo batumbaka ye vivante na mwana na ye na mokongo. Lelo biso bayindo, soki tokóma na pasi mpe tozalaka lisusu lolenge Nzambe akela biso te, tobunga likolo ya Bible ya bacolonisateur, bacolon. Ntango bayaki kocoloniser biso, bapaya toyambi, baye kozwa bokonzi, nguya likolo na biso, bazwi bozwi na biso, batikeli biso Bible na maboko. Yesu oyo mpe Bibilia oyo nde yango ekotisa biso na libunga. Yango mokolo ya lelo, ndenge mama Ndona Kimpavita alobaki yango na kati ya moto aza kozika, alobi: "Bino bozobomanga, me boyeba, mikolo ekoya, bagénération ekoya na nsima, bana na biso bakotumba Bible oyo, bakokata yango mpe bakotumba yango." Biso tozokokisa yango na sanza na ye, mpe toza kolika ete geste oyo, bayindo banso tu bisika bazali oyo bakososola mpe bakomona ete Bible oyo eza moko ya source ya freinage na biso mpe ya malédiction, ya mpasi na biso bayindo. Bakosala lolenga ndeko na bango nasali. Yesu oyo biso tobelaka ntango nyonso tu, tala mpasi etondi na continent Afrique, tala mpasi etondi na Congo, azoka kolela na biso te. Sauveur na biso ezali Mvuluzi Kimbangu. Tozongela kibo biso, tozongela bonzambe na biso, bokoko na biso. Yango wana nde libiki na biso, nde lipamboli, nde tokotombwama lisusu. Yango Nzambe Mvuluzi Kimbangu atalisi biso à travers Tata Tinu Kongo Tuzola na Sakibanda Ngiangalela. Alobi totongela ye na mangengenge, mpe alobi: boyebi ntina ya mangengenge? Elakisi bozongeli bwa Nzambe na nzela bokoko na biso. Donc na buku kitoko apesi biso ya kokele oyo eleki babible, babuku nyonso tu na se na ntangwa oyo. Biso, mpona exemple, tozalaki kotumba ntaba, tosilisi yango oyo, toza kokata yango nanu mpe toza kobwaka yango na moto ezika na nkombo ya Nzambe Mvuluzi Kimbangu. Mpe tozotumba yango wapi? Na mabele na bango, na mboka na bango moko. Bamindele bayelaka biso yango awa, toza na France. Na nkombo ya Nzambe bakoko na ngai, na nkombo ya Nzambe Mpungu Tulendo, na nkombo ya Mama Kimpavita, na nkombo ya bakoko na ngai nyonso tu, bambasi, balongo, bankulu na bisimbi na biso, tobwaki yango na moto, totumbi yango. Eza na esika te na bomoi na biso. Kukele eleki nyonso tu, ngonga ekoki, miso efungwami, biso tomoni clair, toza kokabwana na bango sur tous les plans, na lokuta na bango bayelaka biso yango te kobikisa biso. Yo moyindo oyo okangami na yango, ezali kaka mpasi mpo na yo. Sosola, ngongano ekoki, ekomi ntango na biso fo kokabwana na babuku oyo ya lokuta. Ndenge Nzambe na biso Mvuluzi Kimbangu alobaki, botanga yango bien, moyibi okokanga ye kaka na eloko ye moko ayeli bino. Balobi na biso toboma te, toyiba te, tosala moninga mabe te, me bango baya koboma biso, baya koyiba biso, bazosala biso mabe. Donc oyo bango balobela biso, batosaka yango te. Soki mpasi lelo eza na Afrique, eza bango. Bango bazotosa oyo bakomi te, me bayeli biso mpasi mpe kufa. Yango nakoma Nzambe Mvuluzi Kimbangu, nakoma milimo bakoko nango banyokwamaka, bayaka bowumbu na mabele oyo, totumbi yango mpe tozongisi yango ekende mosika. Nakoma Nzambe Mvuluzi Kimbangu. Matondo, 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 ingeta.